Bokomi kosala mabe ya kokota na nzembo ya artiste musicien ya monene Fally Ipupa studio. Non, non, non. Oui, challenge eza bien nde tozwaka yango. Ozwi bafe, oyoka son, ça va. Tosobeta so musique ya karaoke, oke na Lingwala, ozwi micro, ozoyemba na Bandalungwa, partout na Poto, partout, yemba nango na karaoke. Mais interdit ya kokota studio na musique ya Fally Ipupa Simba, interdit. Lelo dimanche 1er juin, mois ebandi, tobina musique ya DiCaprio, ezalaka kitoko. Mais kokota studio eza mabe, eza mabe, eza mabe. Boyebi ke badie baprésident Fally ezalaka serré na baSACEM, ezalaka na baSOCODA, partout. Boyebi, yemba na yo, zwa guitare, beta na yo bibi, beta na yo bibi, publie no partout, yemba no na bakaraoke, na baconcert so tobetaka ya babar, ya bapartout, beta na yo nyonso, sala ndenge olingi. Mais message euti likolo, ekiti epa vieux Nzora: kokota lisusu studio na nzembo ya président Fally lisusu te. Interdiction ekwei. Eza œuvre d'esprit ya artiste. Même ye moko président Fally, soki alingi abeta musique ndenge azwaka ma baparti ya bapapa Lwambo, aomona famille ya papa Lwambo, akobeta nzembo ya papa Madilu mpe asona bapema na kimia, akomona famille na ye. Alingaki mama Mabelisi moke, akomona famille Mabelelisi. Bomonaka bino moko ndenge asalaka, ezali œuvre d'esprit ya motu. Lobi soki omoni babeteli porte kokokokoko na mbila, kokamwa te. Sala no nyonso olingi na nzembo, mais kokɔta studio te, kokɔta studio te, kokɔta studio te, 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 te. Eza mpena interdiction ekwei. Respect na musique ya Aigle, respect, respect na musique ya Aigle. Toyebi ke bolingaka Fally makasi, toyebi ke banzembo eleki kitoko makasi, tomonaka nyonso bosalaka. Mais eza kosala saleté na artiste monene Fally Ipupa, kozwa nzembo na ye, kokota nango studio sans permission na ye, eza respecté. Bozokota bastudio, bozosenga permission te. Même ngai, même directeur Edi Badiata, même honorable Fisto Koloke, même opéra na biso Kokodila so, même koyebisa maître na biso, même koyebisa. Oyo kibokolo otindela Njora life oyo Zoro Mabiala, les news de star. Ken Piana azali, aza na Belgique. Azali mikolo na olinga nakima na TikTok, nazongela na YouTube, parce que YouTube bato bakomi oloba na osala so balive na YouTube te. Namoni tokomi 100, tokóma ata 300 mpo naopesa Nkisi Njora, eh? Naopesa ye mpenza, naoloba nde naotanga nkombo na ye, naotanga yango su te na vie na nga. Donc nga nde toosilana. Kisi Njora, tu sais, dans la vie, hein, il y a des choses oyo il faut arrêter. Il faut vraiment arrêter. J'ai pris ce temps-là. Dieu m'a béni. Naya poto. Je m'occupe de mes enfants. J'ai un mari. Nde Nzambe apamboli nga nde bokanisaka te, parce que yo na kindoki na yo na cocaïne opesaka ngai na héroïne, okanisa kotiela ye ngai limite. Tutulu oyo opesaka ngai na mabanga, okanisa kotiela ye ngai limite na envoûtement na kindoki na yo na famille na yo. Bokanisa botiela nga limite, ok, botiela nga limite te. Kisi Njora nde naotanga komono lelo, naotanga susu te. Mais soki omoni na mati nasali live, naloba na yo parce que tu as parlé de mon fils oyo nalingaka te moto aloba na bana na nga. Zaa mokolo, mwa mokolo na nga. Wa mokolo makasi. Nga no toa na ekara molai. Kisi Njora, omoni Fally alingaka nga koleka yo. Nasola no naosola na yo. Fally, Kibokolo News, bakatelo parti oyo. Fally alingaka nga koleka yo. Alingaka Prince koleka yo. Kochange ba video eza yo loba kosalela Fally. Ntango osalela Fally promotion ya album na ye ya liboso, nga mpe nasala ti obosanaka na zemi na nga tokokende osala ba émission. Ntango napekisa kofinga Fally bololo te, tokabwana kati eh? Ntango makambo ya Prince eye, oloba Prince amwana Kofi, akopa Kofi, nga na abi amwana Fally. Yango nde nakendelaka boloko ti kobosanaka te. En plein formule 7 ebimi, obandi okombattre Fally, kobosanaka te. Tout peut changer, mais pas les archives. Okombata Fally, formule 7 ebimi, yo ozokombattre Fally, yo na Kofi Olomide, kobosana te. Nga akendela ngo makambo nabeta mama na ndika, nasala base ya planète oyo na bamakoso bacamerounais, baivoirien balobela mpo na odefendre album ya Fally. Ntango légende ebimi, Njora okombata Fally na album légende de formule 7, kobosana te. Omoi biloko na basango ya biloko ya mike awa, totangaka livre mantra. Ah, mokolo awa totanga mantra, omona nde okutanaka nanga otia elongi na se lokola soso basopeli mai. Ozo comprendre? Lokola soso basopeli mai, mpo oyebi puissance, oyebi pouvoir. Kobosana te, okombata Fally, formule 7 ebimi. Ntango nanu tokos ebimi, obandi okombatre Fally ke na ye na nga. Formule 7 ebimi, légende ebimi, obandi okombatre Fally na nkombo ya Prince. Ngai nakendela yango prison oyo nalobaki no Fally alala sindi, mpo kaka polémique ekata na formule 7 emata. Kobosana te, omoni ti mokolo Fally alongwa na sa moi, nga na oloba no nga général Prince aoyemba banzembo ya Fally ti mokolo Fally alongwa na sa moi, aoyemba ngo na nko na kanai, parce que banzembo wana nga asala promotion yo te. Banda yo ye est victime, promotion album nini ekosala, Banda yo ye est victime, promotion ya album nini oyo yo ososali esimbi? Keba, omoni Maniki ya tokotoko akufa, omoni Maniki ya tokotoko akufa. Oyo Manike mosusu na obola oyo na Paris, baotala biso mibale banzela nyonso so na bino akanelo awa, okosala émission te, okosala émission te, mpo na oya na babotamba, na oya na bamaître, na oya na bakale, toyobeta yo to tohumilie yo. Nakoma parisienne, nakoma mwana poto. Yo kola monoko no ya solo wana, okibelaka basi, okende oloba Prince ayemba, aoyemba na nko, et puis Prince aorépondre ye. Tala, omoni luxe oyo napesaka yo liboso ya osala guerre na yo, na osala yango te, napesa yo luxe wana susu te. Oyebana mpo na nga. Yo oyebi Fally, yo oyebi Fally. Esika nini oyebela ye Fally? Esika nini yo oyebelaki Fally? Prince aza na droit ya Fally, aza collègue ya papa na ye. Yo sikoyo na Fally bobeta bobeta, bosala mosala ni bongo boye, monga mwa mosala. Prince oyembaka nzembo ya Fally kutu na EP na ye na bibakisa, sala solo remix na nzembo ya Fally moko, le chef de la classe. Prince aoyemba nzembo, Prince aorépondre yo. Kobanga moi bajeu wana banda osala na Prince bakala, olobi na likambo outaki koluka Prince mokolo obenge mpo fulama na finition. Ofulama eza te. Yo ofulama te. Topeso liste wana. Ofulama te. Yo ofulama te. Yo ofulama te. Na fina. Na fina. Nayebisa bino na fina nde naoya poso na fina na fina na makasi na spiritualité na fina yo ofulama te. Occupe-toi d'abord de ton enfant. Obotaka mwana moko, nga aza ya bana ebele, yo obotaka moko na koko moko moko olia otia na nzungu, nga na bakoko 4 4 ana 4 koko koko naosela su 5 yo koko moko na mwana moko okoka bango. Soki ezalaki ngai na batu oyo besoki ezali nga nazali na mwana moko, me mwana wana sapo na drogue oyo otekaka, na pingo oyo otekaka, na bakayu oyo otekaka, na basiniki otekaka, okofia voyage mwana moko. Ndoki, ndoki. Moi biloko basango, biloko basango esimbaka epa basakata, basakata nde bazala basango. Yo esimba epano te, esimba epa na biso, biso nde towana makila basango. Po sango ya liboso ya Kongo azala mosakata. Baokosa yo. Tu t'attaques à mon fils. Na oswana na ote na net. Nga na yo tobunda na Paris. Na obeta yo na ba maître, na epa na ba maître ba panzi selekele nga na yo biso mibale. Wana pema. Wana pema obunda na nga. Ebela baladi oyo oza nango wana, ebela microbe otondi nango. Wana pema obunda na nga. Prince oyimba banzembo ya Fally nyonso nga asala promotion oyemba ngo aza na droit, collègue ya papa na ye. Fally aza papa na ye. Okanisa Fally alingako, Fally alingako topiaki kanda. Okombata ye nanu na début ya carrière na ye. Fally bololo abimisi album album du siècle, Formule 7. Yo kombata Fally na Formule 7, nga akenda prison, yeba yango. Obosana yo na okango awa, continue otanga koma mwana nga na okango awa, nzoka na okango na Saint Denis, na okanga yo na Saint Denis, na olakisi oke nakoma mwana poto mpenza ya solo, na okango na Saint Denis. Kaka ntango papa ms mwana tie ndama na babobimisa libana, tobunda na mpo makambo esila. Kobosanaka te, tofinga Fally makasi, ofinga Fally yuma, ofinga Fally, obeta Fally oyo nga naloba te. Yoki loba Prince ayemba banzembo ya Fally te. Omoni biloko nyonso osalisaka mwana na osali na baclip, osala ya yemba esimba te. Biso nde tokangi game, nakangi game ndika na politike, ndika koto, ndika naka partout. Yo na ozwa yo awa na Paris, epuis nde nakani yo na ozwa yo, epuis nde nakani yo na ozwa yo. Tala salite oyo, solo ta solo yo makambo biso to bacamarade. Tala echec oyo, solo. Omoni monoko wana ofibela bana basi, eh? Loba soki okoma mwana nga, soki mpe na bana na yo te, yaya, okosoki mpe na mwana no te. Mwana moko okokotina mwana poto te, tinda mwana no moko ya mwasi poto. Si okotina mwana no te, tinda koko te. Okoka te, okoka te ya likambo ya spirituel, okoka te. Univers egangelako, kipe nanu bana na kipe nanu kaka mbongo, kaka kokabela basi, kaka kokende ofibaka masoko ya basi. Eloko oyo oyebi kaka kofiba masoko ya basi. S'occuper de ton enfant oyebi te, s'occuper de ton enfant oyebi te. Omona te ana ya olakisa yo diplôme, eh, biso tokendaka nango bongo, biso okendaka nango bongo. Osala eloko te, okosala eloko te. Ozalaka ndeko ya babia te, ati oza ndeko ya babia. Babia mpe abalanga, babia apesi nanga koka fanta, ata ji ya 100 francs bopesela nga. Bana na nga bazalaka ya nga, bana ya kindumba, bana ya ekobo. Eh, je te dis, bana na nga baza ya nga, na yo osomba na bigo na nga. Bana ya nga, bana na nga baza ya ngai. Diezola de London, Patrick Malwavengi, Global Express. Yo naoyebi so na okuta yango, na okuta yango, na okuta yango, na okuta yango na Paris awa. Nayebi soki akotanga nkombo ya bana ya mwana nga tomoni kindoki na France, alingi abimisa epe na ye, oye na ye, oye na ye na monoko na yo, osala eloko te. Manike atokotoko akufa place otanga kokende akoma mwana nga, okutana na Nzambe na nga. Mbala oyo mama na nga oya pa na yo, mama na nga na bandeko na biso baoya kuna epa ya bino, batuna olingi nini, baotuna yo mbala olingi lokola yo ozolinga otika Prince te. Ndoki, bandoki. Yo moni Prince Pichu, yo moni Prince Gielo, bana nga, babana nga, bana bazalaka ya tata. So bopesa mbongo, bopesela bango mbongo ti wana pouvoir likolo na bango te, ocomprendre? Na oswana na yo te, na oswana na yo te, na opesa luxe wana te. Ngano na internet oswana e, na opesa luxe wana te. Naye kaka koyebisa yo, Prince oyemba banzembo ya Fally na epe na ye kutu epe esilaki na biso nga na studio. Sala mpenza sikoyo tia. Merci pour les cadeaux. Sala nzembo ya Fally, sala remix ya nzembo ya Fally moko. Wana soni te, tande bato bafingi yo. Merci pour les cadeaux, Congo. Tande bato bafingi yo, wana soni te okombaki mwana nga. Pourquoi kindoki no likolo mwana na nga? Nini te? Njora alobi, asali video, alobi Prince ayemba banzembo ya Babia te. Naotiela bino yango. Prince ayemba banzembo ya Fally te, naotiela bino yango. Prince aa na droit ya oyemba banzembo ya Fally. Choisi Matata, le maître suprême, le vénérable, l'ange céleste. Okoka te wa mwana. Tokotoko akufa ye, Njora toko akufa. Otala elongi na ngai, yo moninga Manike wana. Oh yeah, tokotoko akufa. Yo omoni nde ozotumolanga mbalo na oswa nano te, mbalo na obunda no na butu, okufa, okufa. Njo continue na komba Prince na monoko na yo na olaki soki na mwana mosakata, okufa. Merci pour les cadeaux, Congo. Okufa na olaki soki na mwana mosakata, okufa, okufa. Njo na komba Prince na monoko, bakunda yo mbalo na osala bashete mpo naboma yo, yo kufa mpo Prince avanda tranquille. Bonjour madame. Pour le mois? Pardon? Le mois? Pour le mois, ouais. Allez-y. Naolakisa o, naolakisa o, naolakisa o, naolakisa o, na otielo libumu na se, na okangi yo liputa na tolo siko na yo mpena, yo mpena mpo Prince afanda ne yo ekokufa na tosila na bongo, yo ekokufa. Nzambe alobi bayini na biso toboma bango. Lokola yo olingi kaka mwana nga atanga akoma mwana te, yo ekokufa mpo Prince afanda nie, mpo Prince asala vie na ye, yo ekokufa o ndoki. Merci madame, au revoir, bonne journée. Yo za ndeko ya Fally, yo oza ndeko ya Fally, yo oza ndeko ya Fally. Okata soni to lekolo bao Prince ayembaka banzembo ya Fally te, banzembo na yo. Prince aza na droit ya oyemba, yo nde oza na droit ya kozapeme na Fally te. Ofinga ye, ofinga ye, ofinga ye trop, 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 trop. Ofinga ye te, mais okombata mosala na ye, mosala na ye oyo yo lelo ozomibenga osona okoma yango. Loba na ngai, banda yo ye F Victime, album nini yo tosali promotion esimbi ndenge nga? Tokos esimba, Tokos de esimba, Promis 7 esimba. Oba kozala makasi na promotion te. Polise esangeli oyo te, polise esangani, polise esangani, esangani fini. Ayaya, botika masolo na bino sola po tobeta bino masolo ya lokuta. Polise esangani, ozoyoka nzoka yo Prince arépondre yo, Prince arépondre yo, Prince arépondre yo. Yo moto oyoka na ocrie na oloba malembe na écoute yango, ozoyoka na ocrie, Prince arépondre yo. On a soni te. Occupe-toi de tes enfants, yaya. Osala bango ka, osali ka moko. Oza na mwana kaka moko, otekaka pimbo, otekaka mabanga, mais oza na mwana kaka moko, ozo kofutela ticket te, ozo kokosalela voyage te. Nga napesi yo une année, année prochaine omona bana baokota. Yo mwana kaka moko, obetaka tolo wana ndako wana ndako te, ndako na ndako oyo bosimbisa buka lopango. Yo so omona moto afandaka na kati ya ndako nde nayebi place buka lopango nde eyalaka te. Asi ndako wana eza ya yo. Mpo ndeko ya mobali na yo oyo azalaka na Etats-Unis mokolo akodeside ateka ndako wana, aoteka yango. Yo ozalaka na ndako, osala diabète likolo ya buka lopango, sucre matin likolo ya buka lopango. Kosa bato oyo okosa, yo okosa nga te. Ifo nazwa nini? Kena epa Jesu. Keba na yo, keba na yo. Prince akoyemba banzembo ya papa na ye Fally bien, ata na point moko te. Oki, nazo informe yo en tant que le général naokango awa omoi makambo yo olobi na Prince. Merci pour les cadeaux. Naotuna yango boye, naotuna yango boye ya vive voix oyo napesi yo, naopesi yo kaka information ke ntango oya Paris na oluko place nyonso ozala, na otunu yango boye. Mpe ntango na otunu yango boye, makambo na osala, olapa komba bana na nga, olapa komba bana na nga nde na otuna elongo awa na Paris, olapa komba bana na nga, otanga te bandeko no babandi te. Tika, tika mwasi wana. Bana na nga bazalaka yanga, bazalaka ya bino te. Yo otanga koma Prince, yo oyebi Prince, Prince andeko no. Jalousie yango ya boye ya nini yo mama? Yaya, Nzambe alibera biso na nyonso, kaka ndenge Nzambe alongola nga na emprise ya drogue oyo omelisaka nga ya malédiction, ndenge Nzambe alibera nyonso na bana na nga. Eloko oyo oresisa kaka eza koboma Babia. Yo moni ba Prince Babia ndenge oliaka ye, otiaka ye na nzungu na sani oleye. Prince aya Babia te, Prince aya mwana na nga. Sikoyo ngai okota na kare na nga, obima na nyama okende nango, ayaya, ifo nakufa. Sikoyo nga mpo na oboma nga nde nga sikoyo mpo oboma ngai nde soki oboma nga, me yo oboma nga kala na kindoki no ozalaka nango wana, na kindoki no pumbwelaka na butu mosu, oboma nga kala. Okoka te, yo moko oyebi ke wana te na okoka te, wana elima, wana mutu te, wana a vampire. Yo naozwa yo, naomona kuti na nini, naosisa pema te, naozwa yo, naozwa yo njora, naozwa yo, naozwa yo awa. Na omoni makambo olobi na ndenge olobi na live na ngai, na otuna yango ya vive voix. Et puis nde oyebi na bino, otuna yo na okango, na otuna yo, na otuna pene eloko nini yo olingi po tosila na. Et puis kaka otuna yo, na oya na bakamera baofilme, na otuna yo eloko oyo olingi na via mwana na nga, po nga atanga akoma mwana te, nga atanga akoma mwana te, nga atanga akoma mwana na yo te. Patience Mukendi de longue jambe, luki passeport, nga atanga akoma mwana na yo, eh? Mwana no akomi elongi lokola koko wana, natangaka nkombo na ye. Mwana moke akomi lokola koko, mwana no abala mwasi atia na ndako na age na ye. Nga tanga akoma mwana na yo, problème yango eza nini? Na otuna yo, na otuna yo en face njora, tokutana awa oyas oya Paris, tokutana mpe kaka oya Paris, na otuna yo, na otuna yo e ndenge na otunela yo, olapa imbécile. Ntanga suko mwa mwana nga, yebaka nyonso tu manigansi nyonso osala, oya na butu oya na moi, okuta ngai na fandi, nalalaka te. So oye na butu okuta ngai na otala, oye na moi okuta ngai na otala. Okoka bana na nga te, po bazwaka papa, bana bazalaka ya tata. Soki opesa mbongo ya libala, bana na nga baza ya nga ya kindumba ya ekobo. Oza ata na droit moko te, oza na pouvoir te, oza kinia, oza kinia. Oza kinia soki oliaka babia mpo papa na bango ntango akufaka, papa na bino abokolaka bango, bazalaki na niongo na bino. Me nga na niongo ya nini? Ya niongo ya nini? Ntango tobandaki kotambola na bandaki komemela yo pimbo na yo banda oteka, tobandaki kosala baemission biso mbale. Sikoyo na niongo ya nini? Na niongo ya nini? Yango esali rouge mpo ya nini? Na niongo ya nini? Loba nanga, na niongo ya nini? Na niongo ya nini? Il faut natuna yo mbala oyo. Tolobi no eloko te, tofandi, oyoka ata soni te, okende kozwa telefone na yo wana ya mabe, okende koloba Prince ayemba banzembo ya Fally te. Prince nde eyandwa na ngai na yo. Prince nde aza eyandwa ya Fally mpo aza mwana Fally, mpo papa na ye abeta na Fally. Ebongo yo ntango ovanda pa Fally, ovanda atanke nani? Mpo album moko te osali bando oye F Victime, eza na eloko moko ya malongo ozosala te, baguerre okobunda yango te. Naozongela poste, natala sikoyo nga mpe nga mo mikolo nazongi sikoyo epa Fally makasi makasi. Imbécile, imbécile, illettré que tu es. Na okango awa, oyaka awa osala bemission, baosignale ngaka nde basignala nga manike a place te. Na otuna yo boye, na otuno boye, zela nga na tokutana a na Paris, na otuna yo, na otuna yo, napema wana okóma nango mokuse nde na odiembelo, omona makambo na osala, bato baokamwa nga. Merci pour les cadeaux, Auguste, merci beaucoup. Nde na odiembelela yo awa mpo makambo ifo tosilisa yango kaka. Okoma soki mwana na ngai alingi abimisa kaka nzembo, ba obandi koatake ye. Mbala oyo tosilana, bakokanga biso mibale. Nga sikoyo naa na carte orange na yo, oza na visa. Totala mundele akokotela nani. Biro etindaki ye te, jamais. Nasola na papa Edi très bien. Papa Edi so aza na problème ya Prince, akoyebisa nga mama na ye. Nasola na papa Edi très bien, très bien. Nabengana na papa Edi, tosololaka. Balokuta, biro wapi? Biro wapi? Nga mo nasola na papa Edi très bien, nasola na papa Edi très bien. Naa na numero ne a, nasola ne très bien mpo heure eza ntongo, so ezalaki midi na nga nabenga papa Edi. Biro etindi ye wapi? Buzoba na biro ekoti, mais jalousie nde moto eboma ye o. Jalousie nde moto eboma. Biro etindi ye wapi? Biro ezangi eloko ya kosala. Bato ebele baoyemba banzembo ya Fally, biro ezangi eloko ya kosala. Bino omona biro ya Fally ezanga eloko ya kosala? Biro yango nga nayebi yango te, biro yango nga nayebi yango te. Lokuta ndenge wana. Soki biro etindaki, mpo ani atangaki te? Motu biro elobi boye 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 boye, mpo ani alobaki yango te? Ye yebi degré bagangeli ye, ye yebi degré bafingi ye kuna. Prince aoyemba banzembo ya Fally na nko na nko, mpo banzembo wana nga asala promotion. Biso wana afungoli te. Ah, ah, diepe, eh? Ah, toi, 10 heures. Ah, boye kaka pamba. Ah. Désolé, mpe 10 heures, moto afungola heure nini?